ndenge mbuli eyokaka posa ya komela mai ndenge wana pe molimo na ngai ezali na posa na yo nzambe question na tongo lelo est-ce que oza na posa ya zambe ya solo ou bien oza na posa la biloko ya zambe soki oza na posa ya zambe fukamaka asiko obana ko samela obana ko repenti parce que il a un problème avec toi likambo moko eza na yo oui oui okokoza na faiblesse spirituelle mais posa soki se kufi tu es mort aux païens mais aussi longtemps que posa ezali oko remonter. Alors, les jours peuvent tomber sept fois. Mais Dieu, il y a kakana posa. Ce que vous avez posa est loko pache, le posa na okolie, o dame, o tondi. Dengo anane, photos à la posa ya zambe chaque jour. Chaque jour.